Ungwame bundu ja Kongo. Ungwame bundu ja Kongo. Ungwame bundu ja Kongo. Ungwame bundu ja Kongo. Kole Kukongo ya mwenyika. Kisole ya tena mani mumbandwe. Mukuluza kanda ja Kongo. Kanda ja Kongo. Kongo ya mwenyika. Kayatela mane mumbate. Mwana vita kukongo. Mwana vita kukongo. Kongo ya mwenyika. Kayatela mane mumbate. Kanda ja Kongo. Kanda ja Kongo. Tombe Ya mwenyika. Kayatela mane mumbate. Kande kukongo. Kande kukongo. Ungwame bundu ja Kongo. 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 Matondo mingi bama batata bandeko balandi ya Congo bololo kumbwame bundu dia Congo owana ezali solo pena en tout cas loyembo ya biso ya générique donc ezali ba invocation bama batata bandeko balandi ya Congo bololo topesi bino banso bayenge bambote balo sako na bino banso epa wapi bino bobelemi na en tout cas na mokolo mwa lelo en tout cas lelo ezali ya solo pena en tout cas mokolo mwa yambo ya mposo mokolo malendi na lokota bapaya mokolo mwa tuku mibale na moko na ya sanza ya zomi mobu ya koto mibale na zomi na libwa bongo tokomi na ngonga ya zomi na sambo na miniti tukumine na mibale elingi koloba ete ngonga ya mitano na miniti tukumine na mibale ya sima ya zanga ezali wabino mbuta bopele bobala elingi koloba malamu koloba bama batata bandeko alandi ya Congo bololo lelo toyi kotraite sujet mibale misato ya liboso tokoloba nano likambo ya distraction eza koreye na kati na diaspora distraction ezali nini distraction ya kombo ya Zaire distraction ya drapeau ya impere ya parti état ya Mobutu Sese Seko alors bandeko bakomi kotransformer combat na une véritable distraction. Nous leur mettons en garde na distraction na bango. Tout le monde oyo bazolo bake baza ba combattant ba résistant bazo na ba engunduka na ba internaute na ba réseaux sociaux na ba drapeau ya impère ya parti état ya Mobutu Sese Seko pour ba emballer bato na cette distraction nous les mettons en garde. Parce que nous ne sommes pas là à la distraction. L'air est très grave. Alors, distraction, tout le monde dit, moi, t'as mon côté.
tokoloba na likambo etali Zaïre tolobaki yango lobi pe tokoloba lisusu bamaka tata bandeko Zaïre na Congo bamaka tata bandeko bana lisanga timati soki bozobundisa le régime d'occupation mais il faut bozaka na mwa connaissance boyebi ya makambo bamaka tata bandeko tokolobela awa na kati na Congo bololo. On a le premier point, tout traité en tout cas na pourquoi na lelo. Le deuxième point, en tout cas, tout traité les sous na pourquoi lelo. Bikambo etali sorope na en tout cas les mulâtres. Mulâtres oyo eza ko intéresser biso, c'est-à-dire mulâtres ezali mwana oyo azali ici entre l'union il y a un homme noir et une femme blanche, soit une femme blanche na un homme noir. Et mulâtre oyo ezali ko intéresser biso nano oyo na kati ya République démocratique du Congo, na kati ya République fédérale du Congo. Donc, tokotanga yango na Congo to écrit par le grand maître Fumanda Semi, réflexion na ye sur l'union ya des races wana, mwana wana bimaka wana, azalaka ndenge nini. Bama batata bandeko tokotanga toyoka mai oyo le grand maître Fumanda Semi azakolobela biso. Voilà, bama batata bandeko. Pour mosu toko traité likambo etali tribalisme. Oh là là, tolobi toko banda ko beta yango sete. Parce que bandeko ba komisi tribalisme comme une véritable distraction na bango. Po balobela makambo, il faut balobela distraction. Distraction wana ya tribalisme. Donc tribalisme comme pas na bango comme monnaie à chantage. Pour être ba peureux, ba naïf, ba koka soro pena en tout cas, ko défendre tribu na bangote, mabota na bangote, bazo sala G ya ba occupant. Tous ceux qui disent que nous devons combattre le tribalisme, combattre le tribu, bazo sala G ya ba occupant. Toko démontrer yango awa na kati na Congo bololo. Nini wana ba bengi tribu? Est-ce que tribu eze loko toko combattre ou bien loko oyo toko tombola yango bama batata bandeko. Voilà mayo oyo tolengeli pona bino en tout cas na poko na lelo. Pona bandeko na biso batuni biso concernant milulu, il y a le grand maître Fumanda Semi, il y a le 68e anniversaire, il y a Fumu Kimbangu. Donc tozui nano ba image te kino lelo, image mona inano te bama batata bandeko. Bon, to éviter ce qui mbutatu maman saza toujours na Kinshasa parce que mota diffuse ka ba image wana. Alors, to éviter bande ko na biso na kati ya Kinshasa, BDK pourquoi baza ko diffuser biso ba image wana te, to e ba message à le grand maître Fumanda Semi na 68e anniversaire ya Fumu Kimbangu. Donc, toujours na lelo ko côté, toujours na message mon côté, moi un peu tout ça la ba commentaire na kati nango ezalité ba mamba tata bande. Voilà, en gros, tout solo. Alors, na ngoto banana on a likambo oyo solo pena tuka ba maba tata bandeko ya makambo etali ba drapeau ya impère, makambo etali Zaïre, ba maba tata bandeko bana lisanga timati. Alors, esengeli to mekanano ko limbola na ba imboka le deno Zaïre Congo. To banana na Congo ba maba tata bandeko. Avant que mindele ba paya ba prédenteur ba koka koya ba belge ba koka koye pa na biso, bato na bato bazalaki solo pena na eteni na bango ya mabeli. Biso nyonso tozalaki ba congolais te. Ba maba tata bandeko. Biso nyonso tozalaki ba congolais te. Bato bazalaki ba congolais, ezali ba Congo. Ba Congo sont des Congolais. Et d'ailleurs, ne sont pas des Congolais parce que Congolais, ezali une fausse aberration, c'est-à-dire une mauvaise appellation, déformation, toloba, ya
nation Congo. Bon bazalaki ba Congolais ezali ba Congo parce que ils étaient na kati na royaume na bango ya royaume Congo. Bangala, Bamongo, Bangbandi, Bangbaka, Bambunza ne faisaient pas partie, n'est-ce pas, du royaume Congo. Donc, ils ne sont pas des Congolais. Alors, Tokei, Nabande Komosus, Ba Luba, Ba Tetela, Bananesus, Ba Sakata, Ba Katange, Bango pe bazaki ko faire partie du royaume Congo. Donc, ils n'étaient pas des Congolais. Mais to comment ba Congolais ndengenin? To comment ba Congolais na ndenge ba colonialiste bayaki ba Belge baye ba sangisi biso par la force. Par la force. Ba sangisi biso par la force. Alors ba pesi biso tobi ba komisi biso ba Congolais. Et ces Congolais par laisser encore une autre aberration. Ba komisi ba Congolais par l'aberration. Donc to koyo ba Congolais. Ba Mongo, Bangala, ba Tetira, Banande, Banene, tout, bango pe ba komi ba Congolais. To komi bison surtout ba Congolais. Et ba Congolais ango avec C. Pas avec K. Encore une aberration. Et sengeli toye baka, touti wapi pe tozo kenda wapi. Alors, na yango ba ma batata bandeko bana isanga timati. Olie ba komisa biso ba Congolais na origine na yango, mais ba komisi biso ba Congolais na aberration. Parce que ils écrivent Congolais avec C. Siko botala bino moko ba ma batata bana. Tango ba komaka Kasai, ba komanga avec C. Tango bakomaka Kivu, bakomanga avec CT. Tango bakomaka Kisangani, bakomanga avec CT. Tango bakomaka nini susu? Kabinda, bakomanga avec CT. Tango bakomaka lisusu nini bamaka tata bandeko. Kinshasa, bakomanga avec CT. Alors bamaka tata bandeko. Bongo ebandi boni. Mboka bakoma yango avec C. Bakomi C parce que ba francisé yango. Mais est-ce que biso tozali na tribu française? Biso tozali na tribu française te. Parce que ba français. Et ça ba tribu, c'est-à-dire le foyer national na bango. Biso pe toza ba français te. Ndenge ni tokoki kokoma mboka na biso tokoki komibengama ba Congolais. Voilà encore une aberration. Tozo kenda kaka na ba aberration na ba aberration. Bama tata bandeko bana isanga timati. Et Congo avec K, Congo avec K. Ezani. Congo ezali kombo ya tata nzamba pontu tulendo. Le Seigneur a Congo. Nzambo akeli likolo na se. Kombo na ye Congo. Yango wana bangombe babandaki kobenga nzambe na bango Congo. A Congo. Obenga a Congo. Parce que biso bangombe toko sambela a Congo. Biso bangombe toyebi Yahweh te, toyebi Yesu te, toyebi Izwara te, toyebi bawana te. Biso nzambe na biso bakoko na biso batikelaka biso kombo na ya Congo. Donc Congo ezali donc kombo ya nzambe. Etango mboka na bino elati kombo ya Congo, cela veut dire que elati kombo ya nzambe.
Cela veut dire que bino bato bozali na kati ya mboka na bozali bana ya Nzambe. Bama tata bana. Et tango bozo bengama bana ya Nzambe, bana ya Congo, vous attirez l'énergie positive na kati na ba foyer na bino na kati ya mboka na bino, et vous attirez donc l'énergie créatrice na kati ya mboka na bino. Et bato misala mabe ba yebi yango très bien bino. Écoutez, ceux qui to tiki bato oyo ba bengama na kombo ya Congo, alors bakozala beaucoup plus na une certaine fierté, na orgueil, na énergie positive, na endurance, na force, na nguya. Et senge to bungisa bango. Tango bango bako bunga bakoza isusu na nguya te. Mama tata bando. Alors il faut que ça fier. Tango babengi yo mwana ya Congo. Mama tata bando. Yango na bama tata bandeko esengeli to yebaka isi to ya malamu. Esengeli to lobango lelo nano malembe penda pona bandeko na biso. Pour distraction et même biso soro pena tout kana désordre. C'est une chance ya kozana mboka lokola Congo. Quand vous avez un espace oyo il y a le Seigneur à Congo, il y a Nzambe à Pongtulendo azali mokeli ya likolo na se. Et c'est pour cette raison, lokola tozali bana ya Congo, bana ya Congo, bana ya la Congo. Alors donc, couleur ya a Congo, ezali misato. La couleur du Seigneur à Congo, ezali misato. La couleur principale. Il y a le Seigneur à Congo. Ils ont mis ça. Au Kouti, la couleur jaune, la couleur bleue et la couleur rouge. C'est pour cette raison, au Kouti, Nambo Kanabiso, Komboya, Congo, et emblème Nabango, ils ont porté donc la couleur du Seigneur à Congo, qui est la couleur jaune, la couleur rouge, la couleur bleue. Mais qu'est-ce que cela veut dire la couleur jaune? Couleur à Mosaka. Ezanine. Couleur à Mosaka, ezali donc ezako symboliser l'intelligence créatrice du Seigneur à Congo. Boanya pe mayele ya kokela ya tata Nzambe a Pongtulendo. Couleur à Mosaka. Nakati emblème na biso. Parce qu'avec l'intelligence du Seigneur à Congo, qu'il a créé l'univers invisible et visible. A créé bikela mo nyonso tu na mokilo e mona nakano e mona nakate. Alors na bonya pe mayele na ye bazako symboliser yango na langue ya Mosaka. Tout bolanda na na bokebe wa mata. Distraction hein? Et même arabiso soro pena en tout cas na bobungi. Alors, toke kokuta toujours na kata emblème na biso. Langue ya bleu. La couleur bleue. Mais la couleur bleue, ça symbolise quoi? La couleur bleue symbolise l'amour du Seigneur à Congo. Donc, la spiritualité bonzambe. Akeli biloko na ye, oyo mona nakate. Alors, le Seigneur à Congo, alingi biloko na enyo sowana, pe azako bate la yango. Avec son amour, il garde, n'est-ce pas, bikela mona enyo soto yakeli. Wana couleur bleue. En tout cas, ba tata bandeko, toza na pays moko mystérieux. Alors, quel sous
Troisième couleur, il y a le Seigneur à Congo. Toujours dans la couleur rouge. La couleur rouge symbolise le pouvoir du Seigneur à Congo. Lokola keli biloko na ye, na boya pe mayele na ye, ko symboliser langue ya mosaka. Pe azali ko batela biloko wana bolingo wana aza ko batela biloko wana na ye nyonso wana. Donc eza ko symboliser couleur ya bleu. Alors donc esengeli akoka kokonza biloko na ye nyonso wana, c'est-à-dire la couleur rouge, le pouvoir. Bama tata bande pouvoir kokonza. Oye kokuta kuna bama batata bande ko étoile. Ah, boyebi depuis kala soko tuni bande ko na biso ya ba Congo. O baza bangunza bakoyebisa bino ete longwa kala étoile de la promesse epesamaka solo pena en tout cas na génie superviseur na biso na kombo ya Nemwanda Congo. L'étoile de la promesse. Donc, l'étoile de la promesse, ezali mboka ya Kwatulendo. Et cette étoile de la promesse, eza se place wana mama tata bandeko yango ezali kote ya na kati ya bundu dia Congo. Bandeko bobima na distraction. Omoni distraction ezo salake bapaya ba kokonza biso ndenge baza kokonza biso. So bozana boyebi ba kokonza bino isute. Voilà, bama batata bandeko bana esangati mati. Sikoyo bolobite toza isusu na posa ya trois couleurs où ezali ko symboliser le Seigneur à Congo te. Biso tokei to remplacer yango na un père parti état na loboko ya Mobutu o alobaki ke yiba kasi yiba moke. Yiba na yonde ngolingi kasi koyeba ibele te yiba moke. Un président de la République qui autorise à son peuple de voler. Or que voler c'est un crime. Muyibi ezali crime. Alors qu'on a nakati ya drapeau un père parti état balobi toza bazairwa tokomi bazairwa. Une autre aberration. Zairwa euti wapi? Zaire euti wapi? Euti na mo Nzadi na Kikongo. Nzadi, avec son aberration, Zaïre. Donc, Toulongui, na un peuple de Dieu, Tokomi na un peuple aberration, un peuple à Mabunga. Alors, ndeko, eso ndeko boketu, so ki bino koti na distraction, na bokota na distraction na bino moko. So ki bokomi na bino, bokoti na bino na bana Mabunga, bokota na Mabunga ya bino moko. Bon embarquer bateau nyonso tout na mabunga na bino te. Faites attention na mabunga na bino wana. Esengeli bo yekola. Awa na Congo bolo nde boko yekola. Alors voilà, bama batata bandeko bana lisanga timati. Alors ezali la force du mal oyo ba conseillaka na Mobutu ete kolongola kombo ya Congo koti ya Zaire. Pour kombo ya Congo ezali na une certaine énergie makasi. Oyo kosala ke peuple wana azala makasi. Longola yango ti azali po peuple wana kwa kobunga. Yango moni to bunga. Bama tata bandeko. Voilà. Alors donc, mama tata bandeko bana esanga timati. Esengeli ko consulter bato bazana bwanya pe mayele. Omoni nakati ya mboka so boza nakati ya mboka esengeli boza na un leader visionnaire. So boza nakati ya mboka boza na un leader visionnaire te eza likama moko monene. Parce que nakati ya mboka so bozali bato nyonso tu nakati ya bilanga bokokuta kaka bilanga masangu bato nyonso tu mandefu. Oyebite waza mukolo azali leki. Oyebite wazali na bwanya waza na bwanya te. Eza malamu te.
Donc, esengeli na kati ya mboka bozala na un leader visionnaire. Et que nous avons dans ces pays-là, les Congo, un leader visionnaire. Il faut aller d'abord demander avant de poser un acte. Est-ce que acte est posé? Yo étant que sage de la race bantou, faut moment d'ensemi, yo lobby boni. Pas expliquer. Oui, nos frères peut-y avoir une petite raison de dire que bon, écoutez, drapeau Oyo, ezali ba occupant bato bayaki ko restaurer yango, mais il fallait ba restaurer drapeau na biso comme ezalaki na tango yo lipanda emonanaki, c'est-à-dire na tango oyo le premier président démocratiquement élu Mbutaka Savubu azalaki nango. Po ezalaki na constitution ya Luluaburo tubengi kananga lelo nde ezali issu ya drapeau oyo, c'est-à-dire la couleur bleu foncé et non la couleur bleu ciel. Ba occupant de ba meme biso couleur ya bleu ciel oza ko reflecter donc langi drapeau ya Barwande. Alors biso soki toza ko revendiquer donc le retour ya drapeau na biso original, donc le bleu foncé et non le bleu ciel. Donc nos frères et sœurs ont raison de déchirer ce drapeau, mais ils ne pouvaient pas donc en aucun cas le remplacer par un drapeau d'aberration où il y a un père parti état. Donc il qui na bango ba kokasoro en tout cas koluka kozongi sa drapeau original, c'est-à-dire que les drapeaux y a bleu foncé et non le bleu ciel. Alors donc, bandeko na biso ya eso na boketu tellement que boyebi pe ezali muke esengeli bakoka kotuna bao bazana boyebi po bakoka koorienter bango bama tata bandeko. L'initiative ezali malamu, mais ezali mabe. Malamu parce que ba dénoncer donc emblème ya Congo parce que ba paya bayi ba réduire langi ya drapeau na biso original ba tie yango bleu ciel au lieu na place ya bleu foncé où ezali donc emblème na biso. Donc voilà, bama batata bandeko bana isanga atimate. Alors donc bandeko ba continuer en contraire vraiment ba s'enfoncer na kati ya distraction pure et simple. Alors biso tolobi na Congo bololo, il faut que bima na distraction wana. Nous ne sommes pas des Zaïrois. Les Zaïrois c'est une aberration. Alors toute personne a remis benga ma Zaïrois, c'est-à-dire à côté na aberration, il y a distraction. On na kamba l'Italie ma belé, ezali li kamba distraction te. Alors toko senga na bino bima na distraction wana. Bama tata bande. Voilà. Oto ko beta sete na isika wana. Bama tata bande ko azana mato ya koyoka. Ako akoyoka. Tokei na likambo etali tribalisme. Bama tata bande ko bana isangati. Tout le monde est partout, bande ko bakomika ko loba likambo etali tribalisme, tribalisme. Mais tribi c'est quoi ça les qu'on est pas bengi tribi? Tribi c'est quoi? Tribi ezali libota. Libota songolo, libota pakala. Bama tata bande. Tribu, elles vont permettre ce qu'on appelle cohésion nationale, cohésion ya état naturel ya bato songolo ya bato pakala. Tribu. Yango mona ba koko na biso bandaki ko se défendre partout et moyen ko protéger ba tribu na bango. Parce que ezali ba foyer na ezalaki ba foyer nationaux na bango. C'était des foyers nationaux. Et c'est un bunda par tous les moyens pour qu'on protéger donc les foyers nationaux.
Est-ce quiconque oyo abandaki kozanga bolingo ya libota na ye, c'était un traître. C'est un traître. Or que Congo oyo bakera yango na Léopoldé parce que ezali donc eloko na ye moto akelaki yango. Congo ezali donc création ya le Seigneur à Congo te. Congo, je dis bien avec ça, bien sûr, hein. Ezali création à le Seigneur à Congo te, mais ezali création à Léopoldé. Donc, kozwa mabota nyonso tu, ba tribu nyonso tu, ba foyer nationaux nyonso tu, kosangisa bango par la force. Et je vous dis, tango Léopold ayaki kosangisa mabota wana par la force, bakoko na biso baboyaki lisanga wana. Baboyaka. Baboyaka forcément baboyaka. Et bao nyonso tu basalaki résistance bazongaka na nzela molimo pama tata bandeko bana isanga atimati. Soit par l'émotion, soit par des crises cardiaques, soit par assassinat. Pourquoi boyaka lisanga wana? Parce que ba tribu ezali ba foyer nationaux créés par les seigneurs à Congo. Bongo yo nani yo mutu oyako kabola yango oyako sangisa yango par la force. Ok. Elingaki ko sangana par consensus. Elingaki ko sangana par des pactes. Alors ceux qui moutaza kwa biso que non, abat le tribalisme, tala na mosiko lobi que non, moto na zali peut-être malade. Il est malade. Comment on peut abattre des tribus? Avant linga, avant yon ngombe, o linga mo Congo. Il faut non linga non de ngombe non. Et cet amour aux anango et pas bangombe, yango de koti a pont et pas ba Congo. Pour te siko bango bazali kozanga yozui et siko yo zali kozanga yo pe ozui. Mais ce qui motaye ko ebiso que non. Ngai na lingaka mokongo ye abiso ke nonga na lingaka ngombe koleka mokongo yebisa ko yo zali menteur aux escrocs. Vous êtes escroc? C'est pas vrai. Ou bien peut-être aux malades. Et quoi ça mandengeni? Avant olinga moto mosusu, il faut nano laksano bolingo zana ngona katali botana yo. Avant que nos kombola ndako ya moto musu sengena no kombola na nepa na yo. Ndenge ni yo kombole pa na oto bigo na okay pa ya muninge za salite ke no kombola. Écoutez pas no za salite. Donc, ba tribu ndenge bomoni yango mama tata bandeko. Ezali ba foyer nationaux, ba foyer nationaux. Mama tata bandeko. Et chacune des tribus ndenge ozomona ozomona ngo na monde physique, na monde spirituel existe. Donc tribu ngombe existe physiquement et existe donc spirituellement. Et la tribu ngombe physique eza kozwa donc nguya na yango na tribu ngombe spirituel. Alors, ceux qui ont politiciens, parce que ozali non corrompi, oya koko sa bande ko po bombarder bango, o diaboliser ba tribu, oza normalité, ba ma tata bande. Oza normalité. Alors biso na Congo bolo to ko combattre yo. Et puis to ko ebisa bande ko na biso était non écoutez, soyez fiers d'être tribal. Parce que c'est votre foyer national. Soyez fiers d'être Moluba. Soyez fiers d'être Mokongo. Soyez fiers d'être Mongala. Soyez fiers d'être Mongo. Soyez fiers d'être Ngombe. Soyez fiers d'être Mosakata. Soyez fiers d'être Motetela. Et brandez donc cette fierté dans Miso Abato. Koyoka ango sonité. Parce que c'est le foyer national na yo.
et que c'est le Seigneur à Congo, ye motasala qui que foyer national na yo a existé. Ye motasala yang. Combattre, donc, votre tribu, c'est combattre le Seigneur à Congo. Tala batu bazangi ma yele bongo. Bama tatabando. Oh! Na kati ya ba tribu, ya bato na bato, esengeli ba leader ba bimakuna na kati ya ba tribu wana. Parce que na bukongo ba yebisi biso ete. Donc, un leader, il y a chacune des tribus à défendre par intérêt supérieur, il y a communauté naïe, c'est-à-dire il y a communauté tribale naïe. Avant que nous défendre par intérêt, il y a Mongala qui nous défendre intérêt, il y a Congo. Mais c'est que nous a défendre par intérêt supérieur, un leader, hein, Mongala qui nous défendre par intérêt supérieur à Congo, et c'est que nous a défendre par intérêt supérieur, il y a regardez comment est-ce que les grands maîtres font menacer, mais Azo Sala. Il aime au Congo, il défend les intérêts supérieurs de Congo. Cela ne veut pas dire qu'il n'a pas l'amour avec d'autres tribus de la race bantou. Non, parce que lui a dépassé ce niveau-là. Avec cet amour qu'il a avec sa tribu principale, qui est la tribu Congo, il y a un pont na ba tribu nyonso tout bolingo wana ati yango nyonso tout pona kopesa solo pena tuka na ba tribu nyonso tout oyo yaza kopesa na bandeko na biso ba Congo yango pe aza kopesa na ba reste ya ba tribu nyonso. Et puis encore, il est sacré, donc le chef saint de la race bantou. Imaginez-vous. Alors donc voilà ba petit politicien avéureux, assoiffé de l'argent, bazo koya na ba démagogie na bango ya kokosa bino bike na écoutez, à part le tribalisme, soko tuni moto na ngana za congolais. Congolais. Et de quel congolais? Congolais aberration. Et vous trouvez ces gens-là, ils peuvent vous dire carrément que non, moi j'ai fait l'université à Sorbonne, j'ai fait l'université, n'est-ce pas, Cambridge, j'ai fait l'université, n'est-ce pas, à Linikin, et j'ai fait l'université, n'est-ce pas, à Lubumbashi, et j'ai terminé c'est à IPN, etc. Ce qu'on fait, on kaboche na yo kutika kaba déchet. Il n'y a rien de consistant. Donc, voilà bama batata bandeko. Bandeko na biso oyo baza kolobaka makamba tribalisme. Bazo sala je ya bapaya ya banguna ya coalition tuti o bayeko o luka kokonza biso bama batata bandeko. Parce que pour na bango non. Koloba makamba tribité. Tribu ezana tina moko te. Pona nini parce que bango baza na tribu na kati ya Congo te. Yango bango balingi baloba bato baloba makamba ba tribu te. Ozala fier na tribu na yo te. Parce que si ozali fier na tribu na yo, okobenga na Kengo Adondo. Kengo Adondo azwa babenge Mongala en fonction de quoi pendant que ye papa na ye polonais, maman na ye tuti. Ya komi Mongala ndengeni. Pona nini parce que bandeko na biso Bangala ne sont pas fiers d'être Mongala. Azako kima yako défendre n'est-ce pas foyer national na ye. Yango mo pa yaye abino kolo kamba tribité. Ozomana bazo kosa abino na miso boye bozo tala. Mais tandis que tango yo zako bundela donc foyer national na yo, tribu na yo. Okoyeba ko détecter mopaya oyo aye ko se glisser na kati ya tribu na yo. Tara bato lokola batambwe mwamba. Un touti burundais alati kombo ya baluba. Alors donc parce que avant na mboka oyo bato baza koyeba ko défendre n'est-ce pas ba tribu na bango te. Yeba ya ego renye na kati ya mboka. Ils sont nombreux ba Rogaboro, ba Rogabo, ba banani oyo ba Bisengimana, banani oyo ba Barubewa, bazebere wana.
Bah, Hippolyte Kanambe, récemment. Et Hippolyte Kanambe, c'est récent. Hein? Bah, Jeanette Kanambe. Bah, Joé Kanambe. Récent. Mais t'as la base rien en mettre parce que vous déclinez votre identité nationale, votre identité tribale. Alors donc, na quoi exhorter na bande konabiso de la race bantou, mutu soki aye ayebiso que non, abat le tribalisme, le bato ko abattre ndeyo. Soyez fiers d'être tribal. Biso, na bako konabiso, on était des tribales, des tribalistes. C'est-à-dire les gens qui aiment la tribu na bango, qui ont la connaissance de la tribu na bango, ya foyer na bango national, ya ba mabota na bango. Mais tozalaki ba xénophobe te, pe tozalaka ba xénophobe te. Tozalaka ba xénophobe te. Chacune des tribus babandaki toujours ko se protéger, mais babandaki ko haïr ba tribu mosusu te. Okomona tribu songolo ekolongwa kuna mutu songolo ya tribu songolo alongwe kuna ayei po ete akoka kokende esika pakala, mais akoya kolala na mboka oyo ezali ya ye te, bakoyamba ye très bien, balesi ye bien, balalisi ye malamu, pe ntango akotonge kotana po akontinue mobembo na ye, bapesi ye pe biloko akokontinue mobembo na ye. Donc on n'était pas des xénophobes, mais on était des tribalistes, c'est-à-dire on aimait nos tribus. Sikoyo bino ba politikaire oyo bozanga vision bo ko yebisa biso ke non to abattre ba tribu, aba les tribus, aba les tribalistes, ba je ya banguna ba paya po bango ba yebi ke bazana ba tribu na mboka wana te, alors to lo ba makamba ba tribu te. Mo ndenge bozo jouer ba je na bino a tic tac. Heureusement que Congo Bolore ezali pona ko tekte bino. Voilà, ba ma tata bande ko bana esangati mati. Soki ko akize bande ko na biso ya baluba. Parce que ba ke ko collaborer na bapaya o ba ko bebisa mboka, to ko akize bango to ko loba na bango te ke baza ba tribaliste. To ko loba ke bazali ba xénophobe parce que ba tiki bande ko na bango ba ke ko lukaka ba to mususu po ete ba boma bande ko na bango, donc ils sont à ce moment-là donc les xénophobes. C'est la xénophobie. La haine. Non, c'est pas ya ba tribu mususu. Ba ma ba tata bande ko bana isangati mati. Voilà. Ba ma ba tata bande ko balandi ya Congo bololo. Oyo na kokai ko pesa bino en bref. Na likambo etali soro pena ba tribu. Ya mwana na ko exhorter na bino eke bozala fier ya kozala. Donc ya na ba tribu na bino. Parce que tribu ezali soro pena en tout cas esika oyo bakoko na bino batikaki bino esenge bozala fier na. Alors mpona kosukisa bamama batata bandeko, malheureusement ngonga na televizio ya mokuse tokobandaka kobeta sete na likambo yango po ete bandeko na biso oyo baza koterrorize bandeko na biso mosusu na likambo etali solo mpena tribalisme bakoka solo mpena tuka koyoka soni bamama tata bandeko mpo balobelaka yango lisusu te. Alors donc tokolobela likambo etali mulâtre. Mulâtre, ndenge le grand maître Fumana Semi a décrit Ribiso awa. Le grand maître Fumana Semi soko tangi na Congo de 3735 alobi boy. Alobi à l'époque de nos ancêtres. Parce que bino obo sanaka ba koko na bino. C'est pour ça que vous continuez toujours la distraction. Alobi à l'époque de nos ancêtres, il y a Congo, des Congo d'Antotela, la religion Congo enseignait que quand deux tribus différentes veulent tisser un lien de sang, ces tribus doivent se marier, c'est-à-dire mélanger leur sang. Donc, quand une tribu Congo veut tisser un lien de sang avec la Belgique, un Mukongo et un Belge,
doivent se marier et donner naissance aux enfants qui auront le sang belge et le sang donc Mukongo. Alobi na époque ya bakoko na biso, na kalakala, na Congo de Antotela. Donc, na eteni ya mabele ya Congo, babandaki kote ya boye. Balobi, soki mabota mibale, balingi, solo pena en tout cas, bakoka kosangisa makila na bango. Alors, mabota wana mibale esengeli bakoka kobalana. C'est-à-dire, basangisa makila. Na tango wana, tango, mabota wana mibale, c'est-à-dire, ba tribi wana mibale. Donc, esangisi, donc, makila na bango. Lokola, par exemple, la Belgique, ou bien, donc, Toloba, Mukongo, na un Belge, basangisi makila, et pour basangisa makila, et sengeli bakoka solo penda donc kobalana. Babalani, baboti mwana, mwana oyo donc azali na makila ya ba Belge, pe mwana oyo azali makila ya Mukongo. Ndenge moko pe na bambota mabiso. So na tango na biso parce que omoni biso par exemple bangombe, bakoko na biso bandai ko boya donc ko sangisa makila na bambota mosusu. Balinga yango te. Balinga ka yango te ko sangisa makila te. Que ngombe akenda kubala mongo, non. Ngombe akenda kubala muluba, non. Babanda kolinga kosangisa makila te. Balingaka toujours la pureté. Yango wana donc, pona ete, tokoka kosangisa, to tisse ba lien de sang, na babota mosusu, to tia pont, na babota mosusu, entre bamongo na bangombe, esengeli sikoyo ko obalana, ko se marie, ko balana. Donc na tango wana bosangisi makila, c'est-à-dire bokobota mwana oyo mwana wazali ici na mongo na mwana oyo azali ici na ngombe. Alors pour pona ko mélanger aussi la même chose makila wana na mindele, c'est-à-dire soit na ba Belge, esengeli kosangisa kobalana pona kosangisa makila oyo kokuta makila ya Belge na makila ya Mukongo, makila ya Belge na makila ya Mongala, makila ya Belge na makila ya Mongo. Alors na yango eloko nini sikoyo ekoya asima. Le corps physique de ces mulâtres contient donc le sang belge et le sang Mukongo. Mais comme l'homme véritable est plutôt le Mwanda qui est en lui, un Mwanda qui est venu des ancêtres belges et les ancêtres Bakongo vient prendre le corps de ces mulâtres belges Mukongo. Si c'est le Mwanda d'un ancêtre Mukongo, ces mulâtres aimeraient beaucoup les Bakongo. Mais si cet ancêtre belge qui vient se réincarner, ces mulâtres sera souvent très sensible aux problèmes des Belges, indifférent aux problèmes des Bakongo. Car en vérité, c'est un Belge, le mandat d'un ancien Belge qui s'est réincarné. C'est pourquoi les anciens Bakongo étaient très méticuleux dans le choix du conjoint de leurs enfants. Donc voilà, nzoto ya musuni otozali nango. Donc nzoto ya musuni ya mulâtre wana potango balani ju mwana mwana ya mulâtre. Donc nzoto ya musuni ya mulâtre wana ezali donc na makila ya ba Belge pe ezali na makila ya Mukongo. Kasi toyebi yango ya solo ete moto ya solo pende ezali donc elimu oyo ezali na kati ya mwana wana. Donc elimu oyo euti na bakoko ya ba Belge pe na bakoko ya Bakongo oyo bayeko zwa solo penza nzoto ya mulâtre wana entre ba Belge na Mukongo.
alors na yango molatre wana tango mwana wana tango mwana wana abandi sikoyo kokola elimo oyo ezali na kati na ye ezali elimo ya bakoko ya bakongo elimo ya koko ya berge mais okomona donc mwana wana oyo azali molatre soki omoni ye azali kolinga mingi solo mpenza bakongo donc likanisi na ye ezali donc ya kolinga solo mpenza bakongo ça veut dire que mwana wana azali en prédominance donc na elimu ya mokongo mais soki mwana wana oyo azali solo mpenza en tout cas koko ya babezo aye kose réincarné donc na kati ya nzoto ya deux couple wana ya mokongo na berge okomona ye mwana wana kozala très sensible na problème ya baberge alors indifférent na problème ya bakongo alors donc elingi koloba ete en vérité donc ezali un berge oyo en tout cas aye kose réincarné na kati ya nzoto ya union wana bama tata bandeko yango wana donc bakongo à l'époque bazalaki vraiment très réticent na likambo etali choix ya kobala évidemment ezali epa bangala epa bangombe ndenge wana parce que bangombe bakoko na biso bazalaki très rigoureux na likambo etali solo mpenza choix ya mwasi ya kobala bana tata bandeko parce que tango yo bali par exemple ngombe abali momongo mwana wana kobotama azali union ya entre mongo na ngombe alors mwana wana donc okomona mwana wana oyo abotami wana na union wana soki problème ya bangombe azali très sensible na problème ya bangombe cela veut dire que ezali elimo ya bangombe oyo ye kose réincarné na kati ya mwana wana mais soki azali indifférent na problème ya bangombe aza koprotege na ye nde donc côté ya bamongo cela veut dire que mwana wana azali donc elimo oyo ya bamongo oyo ye kose réincarné na kati ya mwana wana ya mwana azali indifférent na problème ya bangombe ata baza koboma bango na bato mosusu etali ye te voilà bama batata bandeko bana esanga te voilà la raison pour laquelle bangombe bazalaki très en tout cas aussi rigoureux na likambo etali choix ya mwana na bango ya mobali kobala mwasi on se marie pas n'importe comment et n'importe quoi n'importe qui bama batata bandeko bana esanga atumati donc bakoko na biso bazalaki pratiquement donc na raison yango na bokomona lelo bama batata bandeko na bamariage wana esalemaka eza bandeko na biso baza kobalaka basi de gauche à droite okomona bana wana baza kobota baza na bacomportement wana jwa par exemple bana oyo race bantu ebali na batuti okomona la plupart ya bana oyo bazali ici ya union wana okomona bana ya batuti oyo bazali ici na union wana ya race bantu okomona bango bazali beaucoup plus sensible na makambo etali solo pena en tout cas batuti ke na makambo etali solo pena en tout cas la race bantu donc ezali bana oyo batuti oyo baye kose réincarné na kati ya nzoto ya race bantu bama batata bandeko bana esanga atumati omona bana meme koteka baplan akodefendre bino te alors tosalaki ba alors soki bandeko na biso baya kodistraire bino kolobake non aba le tribalisme donc ezali une forte distraction bama batata bandeko kongo mobimba ezali ya biso c'est une fausseté kongo mobimba ezali ya biso te bato na bato baza na foyer national na bango sengeli tokoka koyeba alors voilà bama batata bandeko bana esanga atumati pour terminer. Car on peut se marier avec un conjoint qui va y amener à votre famille des ancêtres compliqués, difficilement donc gérables. Il y a des alliés très compliqués. Kosala choix ya malamu.
Et on va qu'on a mis sur Bazaki vraiment très sensible de ce côté-là. Parce que Babi que non, mais écoutez, ce qu'on s'allie qui battait, ok, donc, moi si Oyo a comme mayon, la situation est encore très difficile dans le foyer, dans le libota na bin. Donc voilà, il y a on peut se marier avec un conjoint qui va amener à votre famille des ancêtres compliqués. Comment on peut la motona, moto mususuana, aye a meme libino donc bateau bakoya ko compliqué, bano bakoya ko compliqué. Donc situation na famille na bino. Donc il faut comment très difficile pour vous gérer ma bota na bino. Bama batata bande. Voilà. Bama batata bande ko bana li 50 mati. Wana ezalaki solo pena Congo bololo ya poko ya lelo biso toyaka kaka kopesa mateya wazana mateya koyoka akoyoka. Alors donc parce que tozali na école ya boyebi bama tata bande ko epa les grands maîtres fomanda semi alors esenge na bino bokoka pe koyekola bama tata bande ko poko za boyebi distraction et même bino nulle part ailleurs et comme même tout simplement na destruction bama tata bande ko na bobungi pe na kopanzana yango wana bama tata bande ko esengeli avant ko bunda ko zwa boyebi e boyebi tozana moko wa biso na kati na mboka na kombo ya fondation maza kopesa boyebi wana esenge kotanga ba manuel na ye kotanga ba kongo dieto alors okozwa boyebi bama batata bande ko bana lisangati mati voilà tokomi na suka ya mandaka mabiso mapoko malero alors bo partager Congo bololo na ba imboka bo hésiter te ko partager Congo bololo parce que awa ndeza boyebi distraction te parce que soki tozui boyebi yango ko permettre biso to ko se défendre soki boyebi ezali te alors to ko bunda kaka bingilika kutuku alors donc to ko yeba eloko ni tozo ko sala te pe to ko yeba eloko ni tozo ko loba te tout mona to ko banda ko lata ka ba drapeau ya un peu reparti état ya yiba moke yiba kasi yiba moke donc parce que ni to côté na distraction donc voilà bama batata bande ko bana lisanga timatu que le Seigneur à Congo vous bénisse tous bénisse Fumu Manda Semi et bénisse la République fédérale du Congo Ingeta Ibobo et Ibobo. Oh, tata nzambe ya Mungu lelo. Tala kwetu bana ba Afrika. Asiti luye malema. Yambudanki tata. Na tuvo yamutafila kana. Vota kupeka ni madana. Biza watu loloka. Biza watu dilandefi. Biza watu lukisa. Kani Afrika. Nina mpasika ka. Tata nzambe. Tusila levo. Mkimbawu. Yamukimbawu. Yamasukanda dia Congo kabola makondo londe mokolo muzai maipa musume ngambandu sanso maidilanga tenye mkyaki wenda mose baza Congo detidila wenda mumabaka detidila pe wenda kukavinge Congo detidila Tata Zambia Congo dimbadilo keto Masumu makamale bukila kata Kana vombe na mafaki kutupe Kana vombe na madombe bosukala Weti kulo bado wale kukila mo Congo deti vindumu kanga fabonde Yetima wazala kwa madumade Kalipasiza ndisi nyongele kitezo Tata bandila mpasiza Congo wango Wenda mose baza Congo detidila Wenda mumabaka detidila Kakini Congo detidila Tata Zambia Congo dimba Masumu makamale bukila kata Kana kumbe na mapaki kutume Kana kumbe na matombe bosukala Kati kulomba duwale bukila mo
Amenga weti kubanga kukongo Mbuwa mantanga mbuwa wena pe Nyamyo nechi dila kama kongo Dada bana kongo Suya runga Wenda musi banza kongo deti dila Wenda muma bata deti dila Wenda kuka dili kongo deti dila Wenda zambi kongo dila jiluketo Masumu makongo lebu bila kata Ana kumbi na mamaki kutuke Ana kumbi na matombe konsukala Leti kulomba tuwale mukilamo Futu muna kongo kuchabafa Yenze gansinga mamume kinkole Wanisa kongo vajandu kya kitino Mokitima medo mina mumakana Wenda musi banza kongo yeti dila Wenda muna bata yeti dila Wenda kuka dili kongo yeti dila Kaka zambia mungu riba jiluketo Masumu makongo lebu kila kata Kana kumbi na mamaki kutuke Kana kumbi na matombe konsukala Leti kulomba tuwale mukilamo Gavana tadiko basuna mbangeni tadidilendi kukuka Ndungu nuka katulombele konde tata nzangi kadingi watufanga batutu wa Afrika Yenge mpa tufana ntutu emu Ndungu nu Kabana Afrika